Bonsoir et nabatunion sur abonné sur la personnalité TV. En tout cas, et place bonsoir mina banda kunabino, maman Doris Lema la personnalité fou mon agaz a pesi binon beauté. Vraiment et sali moi temps ebelé depuis le confinement au ekotipso na banda ko to sali déjà un mois na une semaine. Merci na bato nyon so bazaye ko luka maman Doris Lema bato nyon so bazaye ko benganga. Wana na pesi mbote pa ya papa na biso na Paris na France kuna papa na biso Didier Makitu na mwasi na ye Irene Mbongo Pasi na pesi bino mbote na pesi bino mbote place bozwami. En tout cas soki lelo to ye vraiment to sola mwa mukena bande kona biso po to za penza na matanga to zo lela balobi Londres ezo lela balobi Londres to zo lela. Partout dans le monde, bandeko na biso bazo lela. Biso to ko pesa mes condoléances na nona bandeko nyonso batiki biso. Nzambe na lola. Ayo kamawa, ayamba bango na mboka na ina kimia. To pesi mes condoléances pa ya mama na biso meje wawa, wa uto bungisa papa na biso wawa, na si tout le monde boye biango. Na pesi mes condoléances pa ya Giselle Tati Double. Wa ute ko bungisa bo frère na ye koko waya na pesi mes condoléances li sous pa ya ade amobi manzazi wa ute ko perdre papa na ye. En tout cas batu ba kufi baza ebele so ite bandi ko tanga lelo to aussi sa tele lo ti lobi to zo regretter li sous makasi mama Sylvie ya Kandem mama Sylvie ya Kamden to zo regretter makasi disparition na ye famille mobimba. Ya mama Sylvie di bota mobima mes condoléances. Nde kona biso sasso et la biso Mireille ou ya Croydon. Tozo lela, babi tozo lela kaka, tozo lela kaka. Mama na biso Janine sou sa ou te opère de moi nana yedon. Tozo lela. Yango siko yo, po to rendre nan hommage, afan to kota nan likambuto yeli, to rendre nan hommage na bande kona biso ou batiki biso, apre to ko... Continuer les sous sonnies na biso to rendre na hommage na bande kona biso o batiki biso donc nzambe na lola ayamba mili mona na kimia donc to rendre ba ona hommage muke merci to rendre na hommage na bandeko batiki biso siko to koti penza na likambo to yela ki lelo. En tout cas tika ite nzamba mona bino na banda ko place bozwami vraiment mama Doris le maso ki lelo ay ko solo la ko loba eza par rapport ya mort o etoucha ki communauté na biso congolaise a na mboka Angleterre bandeko basi pe mibali ba yaya ba mama ba leki bana boyebi likambo ya ki lokola kake. Likambo yo
eyaki lokola kake tango eyaki na banda kwa bato eyaki lokola kake to perdre na kati ya communauté congolaise. Mama meje wa bazolela famille wawa bazolela ba family friend bazolela tozana passe likambo e toucher communauté. Disparition à papa wawa. Babi baoba elali. Yango toye lelo to me kosola na communauté na biso. Communauté congolaise. To rokene moulay moulay mingite me na nina lobaka mukeke. Nzoto oyo ezana tina te, nzoto oyo ezana tina te. Totika lolendo, totika koswana, totika kofingana, totika n'importe koma, makamoko ezanga tina. Oyo kotu emema biso na kimia te. To banga nzambe. Surtout na moment tozo passer to banga nzambe. Disparition à papa wawa, je pense que bat nous sobaiba ki papa wawa. Papa wawa abelaki ndenge mutu soyebi. Il fallait pas ça laye opération à cœur. Bon avant la kota na mozindo na lo baboy. Je sais que mutumoko azota na nganda ndako alobi eh yepe lisus. Alinga lo banini. Ngape lisus na ye. Na eto sola na bino. Nga soki lelo na su initiative ona solo la pour na problème ya papa wawa. C'est par rapport ya Il y a nini ya permission, pardon, azui na kati ya famille. Famille pesinga permission. Atana ro contribuer financièrement. Mais lokola na travers na média. Je voulais pas faire passer les messages comme ça. Et les kakara boye ke papa wawa kei to lobby a telo komote na télévision, il y a la personnalité TV. Entre temps, je suis en maman, mais je suis en émission. Pourquoi pas dans l'obéla? Papa Wawa. Ça nous a touché. Et ça n'est pas si la communauté. Et ça n'est pas si la famille de maman, mais je suis en Wawa. Et Zoki. Bana ba Zoki. Ba best friend ba Zoki. Papa wawa zoximité ma bato belé ou basa ba proche na ye. Po proche sa ka famille na yote. Yango na tangu oyo, tozan la dikambo a pasi, na yeko loba na mama moko. Na yeko loba na papa moko azo landa mama Doris. Ata to roko ma place matange zate. Po na ope sabino adresse kalate awa, bozo adresse. Et permettre mutu nyonso aliko assister maman Mege ya ko ma place azali akeyi ko assister mais na bato bazozwa possibilité ko koma sur place te to retire la bino numéro compte na se to contribuer boyebi maman Mege azaki maman moko social maman Mege asala groupe maman Mege asala groupe. Oye sangi sera ba mama nyonso ya Londres. Ba mama ya Saf, ba mama ya East, ba mama ya Nord. Aza mama azala ka debu na makamba batu nyonso. Ya ho bongoni nga mama Doris te manaye koloba. Ta msu bo mitu na ba question belé. Mama Mege. Azali mama Mege wawa. Po kombo penza yango na mama Mege wawa. Nga soki na sui initiative ya koya kosola lelo sur point ya papa wawa hein nga na naza na bana o nga na simba pona expliquer bino pona bike ba congolaise ba congolais ba bitara mabaku mingi bana oyo nga na simba place ozali na pesi yombote papa na biso José Mwane Kanga na mwasi na ye mama Diodette Ayilo Wanga baza bana o nga na simba na mariage. Papa José Mwane Kanga azali yaya ya mama na biso Mege wawa banonga na simba la mariage. Papa José asangisi ngai nanuna mama Mege wawa.
D'autre part, nous avons eu un mariage. Na mariage. Papa n'a jamais marié le tete, n'a moi si naïe. Na simba ba on a mariage papa na biso Jean-Marie Lutete na Lydia na biso mama Lydia bano nga na simba na mariage couple ya Jean-Marie Lutete boyoka lere no so Jean-Marie Lutete couple ya bana nga na simba na mariage bazape ba camarade ya papa na biso ekanga babi air de vérité donc côté papa Jean-Marie Lutete na mama Lydia côté msusu papa na biso José Moine Kanga ba tonga na simba na mariage bango bakangisi ngango lelo bo moningai na kotika likambo ile kaboete toza na pasi communauté za touché ba mama to telema mama moko azo landangai tozo afficher na sewana adresse ya mama na biso meje wawa bato ba kozwa possibilité ya kokoma nzamba kumbama bokomi pour na kwa sisende kona biso na pasio ya zanango ba oyo pe ba kozwa possibilité ko ya te compte bancaire to rotia wana to rotia compte bancaire na se bo meka ko assister mama na biso mama social ya mbara batu oya sangisa batu alandaka na ba matanga nyoso ya tambolaka lelo papa wa waza suna bomoite na sur hommage ya suka obiso to rentre na papa wawa eza ne fiske o toza nango pona ko assister moi si na ye ko assister bana na ye ko assister libota na ye po papa wawa le loisate e loro nini yo so kanisa pe to zong si la papa wawa ba place nyo so papa wawa si sa ki bino papa wawa za ki na bino ki a mission yo so to za ki nango. Il y a un autre sengi na communauté na biso congolaise mutu nyoso ebi mama meje wawa lelo mama meje wawa azole la za na pasi assistance na biso financièrement moralement et au sala mama meje kitoko au sala e bien makasi na famille bota nyoso ko consoler bango. Papa na biso lelo akeyito omona eli susute. Mbinga mobali akeyito omona eli susute. Yo nanga mtotikali. Il faut chercher la face de Dieu. To lukelongi na nzambe mama. To lukelongi na nzambe. Ba oyo nyoso bazo kende. Biso to leki bango na eloko te. To senga mawa na nzambe. To senga mawa na nzambe. Yango bandeko nanga. Na okay na bino mulai mingi te lelo fwa to yaki fwa ma spécialement pour na papa na biso wawa pardon oyo nyonso amoni ke numéro na zo de lexa numéro na adresse ya mama na biso meje wawa oyo amoni pa koko sala contact ako contacter mama na biso mama Kenda mama na biso Kenda Cepelas mama Kenda Cepelas au sala assistance na ye chaque fois zawana. Soye boko benga mama na biso Kenda na numéro na ye eza 074 24 33 37 76. Na bandeli numéro mama na biso. Mama na biso Kenda numéro na ye ezali 074 24 33 37 76. Wana okozwa mama na biso Kenda okotuna ba information mosusu oyo okoki kotuna. Papa na biso wa wande na lobaki na kataki yango abelaki il fallait basala opération ya cœur. Jour balobi basala opération ya cœur, c'était le samedi. Papa na biso atiki biso vendredi. Ndenge to lobaka, l'homme propose, Dieu dispose. O ya lelo eza ya biso ya lo ya lelo eza ya biso ya lobi eza ya biso te. Ba mama to milengela. Ba mama to milengela. En tout cas, na sengi ba mama nyonso, ba papa nyonso, na bolingwa nzambe. Vraiment, compte bancaire e koleka wana, bozwa compte bancaire ya mama na biso meje wawa. Ba o ba o contribuer, ndenge ya sala rapo na biso, yango biso to zongisa pona ye.
ndenge papa wawa zako sala po na biso po soki papa wawa zako moi si na zo kenda zo sala c'est que bazo sala ba mi balé couple donc to lo ba mama menche na mobali na ye biso peto zong c'est la bango po hommage ya suka yango to rendre na papa na biso oya tiki biso papa wawa. Papa na biso atika biso depuis le 3 avril si lelo. En tout cas, tous ces informations au pays sabino te ba okunda lobi kuna to yebite po to baso se lana ba yeba et loko ni ne bomi papa na biso fo wa sala autopsie. Ba sala autopsie ba yeba et loko ni ne memi papa na biso po il fallait ba sala opération ya cœur. Ya on ba ni ba yebe loko ni ni et memi après ce qui ba yebi ba attestation de ces bimi makamono se bimi to rozonga lisusu po to pesa bino jour ya enterrement. Donc je pense que nazana mingi akolobate. Nga nazo continuer toujours ko solola kana mama na biso kenda. Po na ta onde ko na biso za ya kozoka. Ata soki na bengi nde ko na biso ya malamu na kozwate. Na ebi kazana pasi azo senga beaucoup de consolation na bato baza pembeni na eba consoler ye. Motemo eza ya kozoka Nzambe na lola. Ye ka mtako pesa ngo kimia. Liloba ya Nzambe yango ka mtako pesa ye kimia. Kimia na yako zwa pa na bisote. Nga suri na bengi lelo mama menje. Nga yi mama Doris. Na nina solo la nona tuna. Na kotuna nini. Koso yi na bengi na tuna. Kotuna na nga yi mama na biso ako banda kolela. Ako mako zongi saba souvenir. Alors. Nga decision na zwa ki mama Doris. Na zo benga ka mama na biso. O ba mama na biso baza pembe ni na ye. Po na woye ba. Koma sante ande kona biso ezali. Nzambe soka permettre biso to kosolola toujours pona ko consoler ndeko na biso kimia na Nzambe e batela e place azali abanti pona lelo na okena omulaite mais en tout cas communauté ezolela to perdre penza papa na biso wawa akeyi to perdre famille e perdre za ko lela hein partout baza ko lela bana ngwa ka baza ko lela bana ngwa ka bana lingwala babi bana lingwala baza ko lela papa na biso ake to komona ili susute to tele maloko ya basoda liboko na loboko to me kosunga mama na biso meje oya za na pasi en tout cas pona lelo je pense que na suki wana message nangele ki mamita bio message nangele ki bolandinga mamita bio MBC bazabakana ya mon général John Kimbambo to sole ki saba compte banque wana papa na biso partout bozali po mama meja ebanika na Angleterre te partout bozali mama na biso eme mangani balobi José Nzekula batu nyonso baebi mama na biso meje to bouger poto meka ko consoler mama na biso. En tout cas, merci mingi na bato bazaki attentif pona kolandanga na suki lelo pona mukola lelo wana tokutani prochainement pona opesa bino encore plus des informations oyo ya ndenge toko enterrer papa na biso. En tout cas pona lelo na suki wana merci beaucoup prochainement bye.